lisusu na mokili mobimba, toye lisusu na nzela ya YouTube na biso oyo oyo ezali ke Upelsa TV official. Yango oyo toye lisusu oyo bilanga oyo toza kofuza nguba yango oyo manioko yango ekomi boye ekomeli boye banda na 3 mois oyo ezali ya banekule bazosola tozomona ba jeune baza awa oyo jeune eh, jeune mbote na yo mbote papa oza makasi nini oyosala nini tosola tosola mpona masanza susu eh, tala kotosi bamonaki oza jeune ya solo longola mpenza nani bamonaki ba jeune mpenza ya afrika basalaka omoni ye eh, omoni ye jeune mpenza oyo Ya solo. Mais lakisa licheti. Yango. Eh, black te. Ah, biso awa tosalaka. Ah, oyo nzeta mbila. Tozotala su jeune mosusu azosola. Eh, azolongola matiti po tolona susu yeye jeune. Kiambo te kiako? Kiambo te papa. Eh, ah, bozomona bien rasta jeune, jeune. Africa eza pona makambo ya tracteur te. Biso lakisa licheti. Eh. Ale beta nanu nani totala soki bozomona biso awa nzala eza te eh. Nzala eza kaka oyo kaka bamafuta oyo bamemaka me toza kweto na, na ngwi bozoyoka biso toza na bilanga awa tosalaka na biso toza baza ebele toza ebele toza awa Oyo susu yeyo jeune oyo alobaka portugais yeyo. Ah. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Como está? Saúde? A saúde está tudo Também é jovem, né? É jovem. Está a fazer o que aqui? Está a trabalhar, estamos a capinar um pouco para nós voltar essa lavra aqui. Isso aqui aqui está a picar mais assim. É, essa aqui até como é que chamam aqui como songunha. É, essa aqui, É. essa aqui nos tira estado quando estamos a trabalhar. Ah. É, quando te pica mesmo. Ah, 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 ah. Alobi wana eza ba ba, ba insecte ezoko swa ye po ekopesaka bango makasi eh, ba fourmi wana ha. Soki mpenza oza makasi te ndeko na nga en tout cas linioko komona yango te nguba jeune mbote Mbote papa. Ba jeune na ba jeune bozomona Ah. bango beta nani na totala parfois Awa ozokosa penza licheti penza donc eh. licheti électrique Eh, électrique oyo ya, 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 ya courant ya courant Eh. na positif. Wana azolanda le roi to ndenge nini eh, siko tala likoto bato bamona mpenza oza jeune oza koko te Oh, Soki- jeune tokodia te wensende. Eh, ozoyoka yango Tokodia te wensende. mais oyo kosala nini sikoyo Bon, ekosala bilanga tala biso awa na Afrique bon, makambo ya nzala mpenza eza te wana osalaka te. Yeah, mais soki osalaka Osalaka na yo awa mpenza makambo ya nzala eza te. Oyo nyonso na maboko tracteur te. Eh? Eh, bino bosengaka oyo ba tracteur ba tracteur biso maboko mpenza na lichette. To bakoko na biso batikela biso boye. Courage mpenza na makasi kutu donc na ngui. Ah, awa tozomona su jeune mosusu aza awa jeune. Mbote na yo, ba jeune ebele mpenza. Ozosala ensembla te ozosala mpenza? Naosala. Ekosala nini? Nayekosala bilanga. Yeah. Mpona nini na, na, na bata eleki koko na biso Kimbangu alakisaka nzete ya linyoko. Yeah. Biso tomonaka yango ezalaka buzoba mais tozomona ba circonstance ya, ya monde oyo na ba temps oyo tozwi mpe na raison ke azalaka na raison ndenge alakisaka nzete ya linyoko. Yango biso ba jeune tozosala. Tozosala papa. Siko otanga te? Papa natanga mais namoni na Angola awa soki otangi mais obosani linyoko okokende mosika te papa. Eh, wana nzala okokonda. Wana nzala okokufa papa. Ah, Eza na nde- bato ebele bazo réclamer mais aza na, na luyalu. Eh, Biso na bozoyoka linyoko. Atanga chauffeur oyo ozomona. Danger papa. Grand Après nani susu soki nini Eh, babengaka ya naza charpentier. Charpentier. Ok. Ah, mais aza na bilanga awa. Eh, tozotala susu jeune mosusu awa komone mbuta masuwa tia mbote kiako. Oui. Tozosala batala nani boye elongi na po bamona ke awa na Afrika ba jeune basalaka bilanga blaki te. Ezaka makambo ya compagnie te ke okende sala na na leta. Tala wana jeune mosusu azoseka. Beta nani mpo natala po ozosala mpenza. Soki eza ya solo. Ah, wana vantard oza nango mpenza yo. Eh, papa vantard te. Eh? Yango prophète Kimbangu ayebisa biso tosimba marché, tosimba Congo. Eh. Po na liboso tozokende nzala ekoya. Nzala eza eloko mosusu te ya ya libumu vraiment. Yango misala eza te. Toyekolaki maçon, eloko moko te tosalaka te, mais vraiment ya solo. Jeune, olobaka lingala osu jeune, bozomona bajeune na bajeune. Kando mwana mare, donc talaka nauta Kini, mais nakomi awa Mbanza Kongo, donc namoni ka lichette eza nécessaire. Po soki tosali te, donc epasi ekoleka na wapi lichette na yo? Lichette nanga yango oyo, botala yango, donc babengaka donc lichette ya courant awa na Wana électrique, oyo ya courant? Ah, ya courant, papa. Malembe kozoka. Oh papa, tosomesana déjà, frère. Bomesana déjà. Yo moko yebi. Ndeko na nga, tozosalaka misala na biso ya reportage. Toza awa, tozomona jeune mosusu aza awa, ye wana na kati ya bilanga oyo. Tala saki ya memi. Mbote na yo, jeune. Mbote, papa. Oza koko, toza jeune? Na koko jeune. Koko jeune, otika biloko na eza jeune to ndeni? Siko wana nini omemi? Nayemiki buta manioko. Manioko? Okosala ngo nini? Manioko oyo ezokende na parc. Ozokende koteka? Nakeketeka. Courage. Siko boye, mwasi akolinga yo ndenge nini na manioko nde na mutu boye? Mbongo eza na manioko. Mbongo eza manioko ya solo. Oyo mama mosusu, mbote mbona Matadi. Mbote, papa. Ngeke mbote. Nini ya kelamu? Papa, madioko. Manioko ya nini? Ya dibundu. Oyo na bilanga ya bibundu. Mama, courage. Oyo jeune fille nano abota te, bosomona, mais aza bilanga. Misala eza awa, ndeko nanga. Nga bazoswaswa nga awa, mais tozosala mosala. Kiambo te kumbako nani. Tala bana mike. Nani nyonso zomona manioko bazovuza bama yeyo susu mosusu. Mama oyo bayebi ye mingi. Bazovuza manioko. Ingeta, papa. Tosalaki bilanga na biso, sikoyo ntango ya récolte ekoki, yango toye kovuza. Mpona bapule ezobeta makasi.